Bonsoir, bande konange zanga mambuba. J'espère que vous avez madame Svenyeso Bozali. Bokolimbisa audio yo nasala kipona ko donc tolo ba kozana audio moko récente wa bandoki bo baza contre Congo bo baza contre kaka chaîne na biso ba ke ko sala chimvundu na YouTube titi konde alongola ki ngomena sola kina ilelo tokozongisa ngona nko bino bandoki ya barwande na bapaya nente bolingi nini na nzoto na biso nente bolinga nini qu'est-ce que vous voulez boyibaka na bino déjà boza na allié na bino kuna comme président na Congo n'est-ce pas boza na deuxième allié na bino Jésus du Congo bobengaka ni seigneur ya Congo Kabila ti eyazaka Jésus ya Congo bongo nani Azaya alobaki nini il était ni sans éclat ni beauté si o wana zalaka bongo aza ni éclat ni beauté azalaka na kokote azalaka na tata mwasi te bino bokaka na Bible bazotanga oyo Yesu akendaka kotala tata mwasi na ye bamama baninga na Ancien Testament Rebeka balisi mwana na ye na mwana ya ndeko na ye o Abraham azalaka na koko na ye Lot tozokomona ta place bo ba relation to comprendre baza ba cousin oyo aza tata mwasi oyo aza noko oyo aza koko ya Yesu toyebi kaka o Joseph père nourricier excuse me na Mary oyo abotaka ye na bano Joseph na Mary babotaka ndeko Mary nani toyebaka te ndeko na azaka na bana te toyebi te kote ko papa ndeko tokotuna te poser mi Yesu bininyo so boyebi Ange le fils de Dieu akakotia ngo na bututi quand ndenge kuna salama kana livre Exodus te ba fils de Dieu un jour voyait que les filles des hommes étaient belles ba ke kotia bango bazemi Yesu be zemi na ye l'ange de l'Éternel akende kotia Mary zemi na butu yango moni Jésus azaka ka mani Chisedek ko sans père sans donc histoire biologique ezalaka te mazalaki kaka Azaya alobi n'était ni beauté ni éclat ndenge oyo mtu azalaka na kinga kati wana ni beauté ni éclat histoire biologique point d'interrogation ye Melchisedek penza ye seigneur penza bino bato bolukaka seigneur ba chrétien congolais oyo boza na Kinshasa bino bato Yesu mimonisa azalaka na kinga kati pokuna ye paza toyebi pesika uta te Melchisedek l'ancien des prêtres bosi bopesa kutukombo rais bongo babenge rais Yesu bobengaka mokonzi o roi des rois ye paza rais des rais baza na même plateforme il était ni beauté ni éclat à être estimé ce qui mtatali kakanyunya kundenge kayaka kazalaka ni beauté ni éclat à être estimé ata kutu basinye bazaka na mukilo bitula jamais bakokaki kolota tata na bandoto na bango bakende kolingaka eloko lokola ka incirconcision na kayelaka biso na mboka si boza koyeba kango kuna tanka kendaki na oni kuna son excellence Moselle Laurent ebi ba individu mususu penza Kabila oyo Kabila Laurent yoko tata na zaka na kindumba ngwa ndenge nini Laurent ata kutu balobi ba politicien baza bandumba na préféré kutu kindumba ya Mobutu ya bandaki kosala kindumba na kati ba frontière nationale abotina mama ya Muluba akobota na mama ya Mukongo abotina mama Mushi Murega Mongo na biso bana mboka Laurent nepta ndomela banja modeli nini ye faza ndomela biloko savimba bande komela po biloko na soki mutu ameli yango na badozo savimba ndomela okozo molimo na kimia te ozaka donc inspiration ba rebelle et ozo matoka na mutu nde biloko tata na bandomela ti bisika kenda kutu kotia ta zemi oyo mono azaka Melchisedek votre incirconcision azaka Melchisedek puisque nazo douter même attaque Laurent kenda kotia mama na zemi babotaka mutoyo azalaka na no côté azalaka na tata mwasi te azalaka na ba cousin te aza Melchisedek ko il était sans beauté sans éclat pour être admiré nde kanyangala katoka zalaka wana ti hey mengana sambelaka bozo mpeva malonga un jour bokende ko baka kuna na ngomba ya nani ya Kilimanjaro
kasi muninga nendo ina ye tangu ya yaki na mokili Melchisedek akiti na mokili sakenda ko mirandra anyo imole bake ko baga kuna na osnani na Golgotha boite abando tambula na bama ya bagalile oya biso Melchisedek ata maya njili ya pamba boso mona akatisa oza Melchisedek terrestre alingaka mai te ndenga zalaka wana ata tena yo zomona kaki muto alingaka kutata banika ya tamai kamutu wana oya biso Melchisedek local le terrestre tozwa mais aza nano na parmi nous les êtres humains mukolo mususu bozo pena nous peut vema longa te boloba que Jésus il revient bientôt ndenge bomona kendenga mataki kasi ye wana za kuna na kingakati votre raïs il était ni beauté ni éclat à être estimé bota la elongi na yendenga ya kazalaka ni beauté ni éclat donc jusque là azoko conformer na tous les caractéristiques ya Melchisedek kabila nenga zalaka wana ba makambu ya ki incirconcision nende na ebité Melchisedek akokene pata koza l'incirconcis pour Melchisedek pa balakate atika elembote apparaîtra kaka c'est fort possible que même na ki incirconcis bazape kaka bango na bango mais aza Melchisedek le raïs na bino wana mais bosala ndenge basala ki oya yaka liboso na 2021 na passé bino pepo kende ko baka na ekoluzu comme ça ya kopona na buto ya mukolango ba voler nini ba kendo matane kuna na paradis auprès des pères ce qui pour près des pères qu'est-ce que bilo yeso kendo ba na ekoluzu je te promets cette nuit même tu seras avec mon paradis kabila moko akoyeba soki akozalaka na nani na paradis na ye me wana ya makambo tali bisote basoda rome bango babakaka nde yezu na ekuluzu nani yezu akomema na paradis to akende komema na lufelo wana etalaki bango te bino mpe mokomisi bozwa na inspiration boke kokrue nanu incirconcis Melchisedek azalaka na kingakati ne si beauté ni éclat ni famille ni histoire boke kobaka ye na ngomba kuna ya Golgotha nani ya Kilimanjaro ya koyeba banani ya okendo matana bango près des pères et puis komona mutoyo muninga kuna na Golgotha ba temple so ba rideau temple pasuka ki ande oyo akoko sale biso mama na tremblement de terre muko ye lisusu azokata kaka moto be bamvuluzi ba siliki to ko zo tremblement de terre mususu ya na Kilimanjaro kuna aza moto teka eloko yi ka tika muninga kendo panza ba rideau temple baloba kendo bundana Satan oza ka mwanda mukoleti ngaka nseki Satan kendaka na ba fils de Dieu kuna dans l'eau kokendaka réunion na ya kendaka un jour le fils de Dieu ba ko pesa rapport Satan n'a pas kendaka yepe ko pesa yepe rapport n'est-ce pas yakenda kuna kosani yepa kenda pesa rapport réunion za na lola yepe ko pesa yepe attribution na réunion mais siko nzamba zalaka na sa mabelete mais bon likambute ba Kristo balobio Yesu Melchisedek tangu yakendaki ko kata baridone na temple à la 9e heure ake kuna siki pe na se siki pe na nkufa ake ko libérer bango de entre les mains de Satan na bakate Satan wapi akangaka ba chrétien wapi en otage wapi na comprendre kate pourtant ya ba mataka na lola kendo pesa ba rapport il me semble que ba fils de Dieu bakendaka pe kuna baza libre pour ce bazaki libre tende bakendaka pe na présence ya Nzambe ta donc on dira zalaka na fils de Dieu atamoko ya kanga en otage te bon etalinga ite bino bo sila na Melchisedek kwa zakana kingakati yetanga ko kende na ba monde na bankufa akola ko ebiso banani yakende ko libérer kuna mais bato yakende libérer baza ba congolais donc etali bisote bongo bato yeza libérer ka toyeba ka bango toyeba ta ba kombo ata ba disciple ya tambolaka na bango ata moko kuna zaki ata na kombo mambweni matondo kasavubu kalala rien ba kombo beka ya ba romains ye hébreu ba disciple hébreu mais ba kombo ya ba Matthew ba John ba Mark ba Luke aucun disciple na kombo ba hébreu na ye moko kutususu prénom ba ko bengela ye Jésus ba bungi kutata makambo ya Yoshua etali bango te bango balingi Jésus Matthieu ezalaka nano d'origine de quelle langue ezaba ki latin te na ba Paul et tout ça là ozomonaka soko talika masolo on dirait ezalaka masolo moko maman na boulou yeke fabriqué par les Romains mais likambo te ba Kristo balobi baza na bango ba esclave mental basambelaka mundele autrement appelé Jésus-Christ
Mais ça tombe bien, Azaka Melchisedec qui n'avait ni beauté ni éclat être estimé. Azaka na famille. Boza na raïs nabino, azani beauté ni éclat. Bongo moi sinango alotaka ye. Mobutu kutu basi babando sambela, abwakela bango ataliso. Toti atambongo na ya côté, azaka mboga. Otala mobali bozolo ba oui, et Dieu créa l'homme à son image. Mobutu azaka création ba Genèse chapitre 1. Kasimi oyo mutu azalaka na nani na kingakati oyo yaza mutu ya Genesis chapitre 2. Et le Seigneur Dieu prend le sable et il cria Adamu. Ndeba oyo ti bongo bona ka lontala na ten ya mutu wana azamu fika fitutu on dirait uta zamunda on dirait uta Zanzibar ozomona ke bazelo ko côté ti na ba poil pinière ce qui peut wapi ata boniki ye na linyuka ata bongulu miye mwana mobala ko koma propreté zelo c'est ça l'épaisseur zelo za la kata chocolat brun ata normal metala ye mufike muindo awuti penza na zamunda kasi bolo bakoso ki pe côté kuna ba Dar es Salaam nde berceau de l'humanité kasi nde misika ya utati donc yaza penza likambu ya le Seigneur Dieu akandeki kozwa zelo na bazamunda kuna na bazanzibar nda saraki oyo Melchisedec na bino circoncis azalaka na kingakati Mobutu azalaka créé par Dieu et Dieu dit créons l'homme à notre image otali wazabango lobi oui à son image il créa wazabanga il créa Mama Sese à son image il créa wazabanga il créa Mama Bobila Dawa et il les bénissa. Oh likambo Seigneur Dieu lukela biso na kongoza ye makambuti Seigneur Dieu likambo ngo ezalaka nini penza Dieu asalaki ye mokili asi asalaki ye créons l'homme à notre image Seigneur Dieu vraiment kabisa tamawate papa oke kotia ba jardin de den na kuna soki pe na bazamunda kuna tala siko makambo lukela biso na mokili tala kela mona yo uta na zamunda bongo mwindo anezalaka na Kongo eza ba mwindo uta na bazanzibar kuna ti aka mutu bakaza kafike Afrique eza nani hôtel ya race noire ya modèle oyo ete eza bazelo na bazelo et puis bazelo eza na ba minéraux na kati eza ta zelo normal ete tondi na po ya mutu wana batu botanga soki pe ba chimie na ba chemistry na école boyo sala nano mwa ba diagnostic bino batu bongosa yango nga na comprendre kana Kongo ngo petin yango ndenge nini mboka mobimba tosaka na deux disciplines ya ba universitaire soki batangi droit batangi économie babinga likambo na comprendre kate yango tozala kana ba doctorat na koyeba kotala ba composition ya ba poso ya batute eza ni dermatology tozana ba docteur na ba dermatology kuna te nazo comprendre te soki bosala nano examen botala nano mutu na malamu poso na eza composé na biloko nini po biso pe na Congo tozana ba bois noir tozana ba chocolate mahogany dark chocolate kitoko zo kongala sembo mais oyo ya mutu oyo même na l'œil ni ozomona eza composé ne zelo na ba tout bois ça il tout bois c'est faut ça le tia makina tous les madoussous de son corps ndenga zalaka wana aucun docteur physique atala ka ba poso batu asa pesi biso analyse malonga biso mboka na mbaba docteur bazaka na économie na ba droit mboko eza makambo tozalaka na ba docteur na ki ingénieur te bongo ba ingénieur bazalaka na Congo barage ingezo luka ba ingénieur basi ba monani ba balabala na Kinshasa luka ka ba ingénieur basi ba monani oya biso ba intellectuel si balata ka veste na cravate ba na parlement biloko ni ba kenda loba kuna motion wana eza côté batu batangi droit soki mutu atangi économie soki aza à l'extérieur wana yebi ba calculus ba trigonometry soki kaka zwi avion nyati makolo na aéroport anjili molimo na arithmétique ekoti oyo biso économiste nangana bango tozana même pied d'égalité en mathématique bango bayebi 1 plus 1 égale 2 bongo nga nayebi trigonometry nayebi soki pe makambo ba calculus na ba calculus kasi kaka mathématique ngai nayebi nde bango pe bayebi ti or ngai sikoyo nakosala eloko ata nini na économie yango bango pe basala bakosala eloko te ata algèbre ya pamba ce ka banyati ce qui peut aéroport ce peut de Gaulle ce qui peut aéroport nini banyataka na algèbre kimi bango na cerveau donc azo nyatanjili 1 plus 1 égale 2 nde seule mathématique bayebi
Bongo biso depuis Congo depuis 1997 économiste ni na sala biso économie malonga. Bon kuno j'ai inspiré Laurent. Tu as inspiré Laurent na monnaie zanga valeur. Quelle inspiration peut ce qui est? Yamona ka franc congolais na zaka monnaie normale. Comment yoke na Belgique yoke yoke la mathématique buzo bandenge wana. Yango économie yango kende ko tangeza ba mathématique ndenge nini? Na ba banque mondiale osali mathématique malamu. Boya malamu peka te pour benga na yo. Kindumba. Oui, ba démocrate bakana donc Kindumba ya mabe ya salité. Démocrate soka azandumba ka mabe. Comment yozo kende ko représenter pays d'origine? Quoi ko ganga ka au pays d'origine. Mais Kindumba yo kende ça l'exhibition tournage mondial. Nani respect mboka. Ozata moko impoli, très impoli, très mal appris. Comment koko kenda kana bamboka? Et puis il faut changer ba combo ce ko kende ko yo qui sa pays d'origine non soni. Comme Jackson, comme John, comme Brown. Bogarda ka ba combo authentique na biso na Afrique. Ngana atanga koma mutute o mama mulu ba na atangi koma mutao. Ngai pe na zolo ba parabole. Lelo ngai pe na sambela ki Yesu pa pesi nga pa inspiration parabole lelo. Bongo bino chaque dimanche bokenda parabole na parabole. Bongo Yesu sa terme yo kama longa. Ye ba parabole ezaka ka soumission. Ko ce qui ba beti pesa litama mususu, anyo imole. E bongo Yesu inspira ka batuma kam sama longa. Obe parabole na idéologie ba anyo imole. Bongo ba chrétien bezaka normal. Chrétien ten anyo imole. Mutu mobimba donc aza vivant sur la planète Terre. Mazana cerveau ya mouton. Azo zela ba kende ko pendre na ekuluzu kuna. Po ba lobo anyo imola mi kufela kambeka. Mbeka ngo ezalaki ya kuna ya Moyen-Orient. Yo na Congo so moniki mbeka ngo. Bola mkaka lamentation. Mukolo nini kotala makambo na biso? Mukolo nini ya yela ki kotala ba économie abatu. Yo tanga ki na Matthew na Mark na Luke na John otanga ka na verset nini. Ye kuti yo koma ki makambo ya économie lobi laissa César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Ya ndo kotama makambo mbongo te. Oh développement na bino. Yo kaka beta katali solo empire romain libère mon peuple. Et bino boka kango. Si peuple ne bazala ki na oppression, ya nani sous nani contrôle armé, ya mani empire romain. Et bongo Ponce Pilate azala kanani. Ça zala ka romain, n'est-ce pas? Empereur aussi qui peut procureur nani, super gouverneur na kati royaume nani na royaume romain ba ere le kimingi rarara. Abimsanga ki rwandais a 42 ans apam. Ngana moni ba rwandais ba utaka na Rome, po bango ba zaka kabira Rwanda. On dirait ba utaka na royaume ya Rome. Tout victoire bible pala lokola tout royaume de Rome. Tiaka ba RR na ba lolem na ba héros. Tout victoire RR ce qui peut royaume Rome. Mais yezo kutaki ba romain bazo ko fiakola ka bande ko ne film. Yezo kutaki ba romain ba sala batu na yeba injustice. Akotaka makambo wana te. Yezo akotaka ne makambo politique te. Akotaka makambo ba gouvernement te. John kutu yo wana ko ye kutu ndazala kata ko reprocher ata roi Herode mwa munkie. Yezu ya reprocher ka ba roi te. Bino ba monaka Yezu zo reprocher roi. Ya zande mtaba parabole. Bo memele batu lokola ba Christelle Kassanji. Bano mitou ezike eza tourmenté. Ok, Seigneur, j'ai mon enfant, il n'a pas de paix. Alors qu'elle trouve la paix, la paix. Allez, moutou ane se calmer moi mon pied. Yesu ya linga kama kamba ba sen pepe. So boke na sen pepe. Bo bengi Yesu, il va descendre. Po ye ba miracle ne ezala kende bato bazana ba mitou eza tourmenté. Mais makambo gouvernement bazo ko presser peuple ayela ka yango te. Et puis akoyela ka yango te. Bino ba chrétien. Yesu tala pasi ya Congo. Akosilisa ba pasi ya Congo. Ya bandeko na ena na libuma mama ne kuna na nani na Israel. Yo kaka ya kritika ka empire romain. A kritika ka ngote. Bino boyo kaka ya déclarer ta guerre na bango. Ya wapi? Yesu tutambula na ba Nazareth, na ba Galilée, na ba Bethlehem ne kuna na makolo. Nzalese betia comme les fils de Dieu na ni dormir ou ceux qui peuvent biloko ni na ndalo bawana. Et manière indirecte ya kosengati. Na sala libino miracle mingi botiki nga kaka boy. Bongo ezo bongo ngiko banini. Boka ni selanga inazana ni ou dormir ni ou manger. Ya zamta ba elikia. Oh Dieu vêtu les oiseaux, les lilies dans la vallée. Nga bisiko peuple na tangu ba soda romain ba kange ba fiakoli efimbu. Likamba ba lili na vallée sala li peuple wana nini.
balili ekokotonda partout dans la vallée, mais ce qu'on a na oppression, ba soldats étrangers ba betio. Okomona subota balili yango, ozomona ba parabole à Jésus. Bande konaye bazangi voix. Ya azobetende masola balili na bandeke na nzete. Mais ce quand le basa la miracle ya bokamu sabato. Kaka na mai. Ya ezalaki kaka mon pepe soko ya la calmez-vous. Yesu. Et bango ba soda romain. Okokaka tete mkolo mususu kangi bango tout d'un coup bazoko ka bouger te. Ba yeba que tu es le Seigneur et tu es là parmi ton peuple. Donc kuna ba romain ceux qui bazoko pressé bande connaît wana ndasa la miracle te. Soka azande na mai. Wana ebisi ale tonnerre arrête-toi. Kasi lokwa bande connaît ça baliba bazalaka na kansonda. Soki zana kasai kansonde sali. Et puis ça la kaka contre muluba. Rwanda soka ke na kasai kansonde salaka te. Chinois soka ke na kasai kansonde salaka te. Muluba près de Chilombo bakolesa ye Cairo kansonde zoko bomani mutalese Cairo kansonde salaka te. Kansonde zaka bloko moko salaka peka na mpepe. Mpepe ba tonnerre te. Ce qui tonnerre bete le kansonde ye et puis le kansonde local. Kansonde ye bi limite nango. Naibaka te ke tonnerre na ba désastre naturel ezalaka pe na ba frontière. Naibaki te. Nga kanseki mpepe mabeo ezali animé na ba océan, équipaka te. Mais oyo kansonda ya balubo oyo. Ezaka kansonda dirigé na personnel. Et puis faut la muluba et puis na katia kasai. Nde kansonda sali. Bongo chishoto salaki 18 ans na mboka. Kansonda salaki chishoto ebotu na manifestation kazalaka na kingakati. Kansonda sala esalaka te. Azana sœur na ya mwasi. Lokola kaka ye. Kafi tutu. Mpala kabi mena kabi. Hey. Aya ko fingisa la beauté de la femme africaine. Sero na yewana. Na ibo kututege fois za la zanani. Po de kwa zan Melchisedek ya za la kanani. Fois za la za Miriam. Ya za Miriam to za Deborah. Bongo to yebaki ba seri ya Melchisedek tenga pe nazo pona ka ba kombo na Ancien Testament. Ongana ya za Miriam. Miriam dezamba kenda ko frapper na lèpre. Jeune tazalaka Miriam. Ya za Miriam. Po elongina yeka kaza déjà face ya mutu nzamba frapper na lèpre. Ya za Miriam. Kuna Melchisedek ye Miriam. Menaki Miriam na yango quand son de mona éteint au quand son de ceux qui ba beti mutako yinda lokola likala. Mais tozana des individus bazalaka déjà ba fika bumakala. Yango bango bazakinde na kansonda biologique bosaka bango nini tamoni yango te po bayaka bango na mboka basukwa mikaka te fleuve Zaire na biso ezaka mai kitoko mais tu fika fitutu oyo mibale wana Melchisedek na Miriam basukwa makaka te babonga kaka te uta bakota na mboka na biso ngano namona une seule femme akende ko battre record national. La femme la plus laide dans la nation. Médaille d'or. Et que paya, moi na likango o Laurent kenda ki kolokota. Boalo boji keme. En tout cas, nos voisins na Dar es Salaam boaba malamu te, hein? Tout le monde na kabasi à Tanzanie kuna basi kitoko, hein? Point boko kendo bimisala biso ba poubelle na bino, botindi bango na Congo Zaïre. Boaba fitole, hein? Bozaba fitole. Moi, je cru qu'on était des frères et sœurs. Tous les voisins, makambo sala za malamu te. Na basi nyoso bakoza la penza na Dar es Salaam wa kitoko to monaka. Boke ko bimisela biso. Hippopotame. Boke ko bimisela biso. Chimpanzee féminine. Ata vous-même. Et puis quand de makakwa bouja ka fanda ka nyete. Kama kako na biso ba yela ka biso na fanda tabata mato. Jill Biden na na Congo makakwa ke ko yambaye. Ko kisaba tu soni. Soni. Toyoka bundo à haute dimension. Pour ni ko sama. Moi il faut beaucoup teka na makala. Beaucoup ata sale loko beaucoup teka na makala. Son existence même est égale crime. Beaucoup teka na makala. T'as pas besoin que juger te ba juge bako comme aveugle. Il y a zaka ka crime. Otalika ilongene bosuma kaza criminel. Et puis ça déjà condamné. Bino bossa comme 20 ans. Jane est pas passé 20 ans. 20 ans est déjà raka. Ce bolam qui peut mabebo baxele sous moi bonus. Et bon baxele ta une année comme ça la ta le 21 na wana oyezo ya kate. Bo baxele ta yana na likolo. Akende ko salela ngokuna.
mpala mabe akosakana te abongaka te suki bizarre kakaji kafi tutu kaza lokola balokotaka soki mpe na ka laboratoire nini oyo akozala utaka botswana te par hasard mpo na Dar es Salaam basi kuna mpe bazalaka kitoko oyo eza bilongo ndire euta na bazanzibar euta babotswana euta balosoto oyo eza bilongo ya babantu te bilongo ya bajene toyi nga mwenye nje akozala euta babotswana kuna mpo mboka nezalaka na baraport ka ya mabe botswana bongo botswana na yango alobelaka yango ezaka bamboka moko ezalaka na baraport ka ya négative il faut ezala jene etauta nde kuna yango nalobi siko basi oyo bakenda obota na Laurent boyebi nga pourkui nga nakota doute na paternité ya Laurent mpo ye azalaka rebele azalaka forestin azalaki kuna na zamba kota bamolele kuna mpo serio na mobutu aza makasi aza na appui ya bamindele mobutu aluka mutu ya Laurent kuta kimaka akena ba Dar es Salaam azongi mais azalaka na basekter wana siko bamama ngo bautaka Katanga bauta soki mpe na balouest mpo bakende kozwa zemi na zamba ya mokolo nini ebiloko nga na komprenaka yango te mwasini nango normal akotika kaka ville akatisa barégion piaka mpo na akende kozwa zemi ya rebelle et puis quel genre de rebelle ye azalaka ta rebelle lokola basavimbi wana te ye azalaka rebelle forestin afandaka kuna pene na bauganda tala bamwindo Museveni azalaka nango bongo ye na Kabila bayokanaka bien mpona bango na bango ti batalanaka bilongi bo balobi mwanaume soki mpe mwanaume mon frère mwanaume c'est ça mon frère nayebi te mumele umwele elakisi le mien les frères bino moko bokoluka yango bwana yango bon toyebi wapi mosusu Museveni ozomonaka kombo lokuta le 7e alikambo nini ozomonaka kombo moko fabriqué très miso tata wana ozomonaka ndoki belie milimo mabe bomonaka bilonge ya Museveni te Museveni aza on dira melala otoko toute sa vie mona tuisu rouge buka nyonyi lokola kaibu moko bo azotala bato tata nazaka na miso moko kaka ozo comprendre te muto aza sourd to aza normal botala kaka baregari ya Museveni azaka na miso ya muto asi alango kamukwachika forme ya crâne eza on dira aza mélange ya tata na mama ne bazaki ba cousine boyebi soki ba chromosome ekokani mingi ebimisaka mutu moko crâne eza déformé bo observe susu Museveni wana malamu aza elongi lokola kachipenzi on dirait tata na mama ne baza bandeko on dirait embrouillement moko esalama na ba chromosome donc ozo comprendre yete atambolaka neti elingi akweya elambata moko esimbaka na nzoto na ye te en tout cas tata nayebaka te nayebaka te tata wana Laurent kokokisa biso Sonia boye mpona nini Laurent tosalaka yo nini na mboka Laurent papa bisika yo okeye kuna Laurent kopemaka na kimia te Laurent oza tata mabe tato na soulard ndumba forestin Laurent tala mpona yo tala bato bakoma kobima batie mpe fasi na peuple zaïrois Laurent mpona nini tosalaki yo nini Laurent osali makambo ndiro oza ya biso te tata yango bangi oyo savimbi abande kotindela yo na polisi papa obandeki kobaka ngo akobaka likambo nini rebellion eza eloko mabe mpo ondira ozomela biloko moko ezokomisa olokwa nyama oza susu na conscience te Laurent tala makambo osalela biso Laurent okoteli biso na mboka na baétranger Laurent baétrangere bakoseli yo bazemi Laurent ozoyeba te kotala bilongi ya bana yango soit disons bota te Laurent mpona nini kwiti Laurent en tout cas Mobutu soki ataki oyo bisika Laurent kenda okutanaka na ye mpo boza baesprit Mobutu lakiseke yo osalaka arme ya solo omoni babotingi olataki okende kobeta nango baprison kuna na bakwanga mpo libere basi ya zemi sala exhibition pa Laurent sala exhibition la ata penza babotingi no bande kolata Mobutu penza betela ndise ba coup de pied ozokolandisa ba coup de pied mwana mungala alapa Laurent tato nebi te tosalaka ye nini na mboka Laurent
pona nini ko tsa biso Sonia boye Laurent Zaire na biso to mesana ka komona batu bilonge kitoko Zaire na biso zalaki tena mo atmosphère moko tolérable Laurent ke komitela mutu lokola Museveni lola memoni pazalaka mutu talaka eloko wana ai bakoko bofinaka Laurent Kingo bofandela kayebo ai mais Mobutu lata boting Mobutu kaka formule yo sala kana bakwanga kuna tangu Tshisekedi akendo kangela mama mabumu kuna na bakwanga lata boting Tshisekedi like se koza mwana mama yemo wazabanga wetu donc yo za soda Mobutu bete Laurent landise ba coup de tête na ba coup de pied zo ko landise zo ko et puis wana il faut za kalo kolo ya c'est là non est za ka koloni est za droite le col à droite do yo bete kana le col à droite pour direction za ko sala rebellion zaki kuna na est c'est là non so za na Équateur est comme wapi et comme na toka na gauche non teto zilanka na ndinga ngambo Kinshasa yo bete nde ba coup de pied le col à droite zo ko landisa ka ko zo ko bete le col ekite do zo ko beti le col pa olandisi mutu obeti pa mutu elandi ti to katsa na ya katsi katanga boso kende kaka ti ya ko kago sotaka kuna bisika zamba na ba molele zalaki o makampenza na melina ndona bozala bande konanga bebe komsonga na kekota kura ba karate ya kikarandeza na kekota na ngui karate mais fona kitamukie pona ibi kutelo koloni yonga ina kendo ko beta sanke ngai moko ba derrière que lo se tourner na se mais nazo sala pena no régime na sala régime comme ça nga moko na ibite pona za na vision o nga vision il faut na ibite ba coup de pied na ko tenga na ko yela na coup de tête quand on est bolite il faut coup de tête coup de pied ko simbate coup de tête na ko sala ngo système na ba japonais na ba kacher ba balata ka ba mangbanda wana ba yakuza kuma so kipe yakuza kuma wana bon naza bolite ko la pété puissance effet mais ce qui on a condité il faut penser na lati mangbanda na tie pensa position ba yokozuna le mutu kaka ngai wana toro na kei kabila za wapi encore toro so kaza déjà déterminant so kwa déjà na mutu kaka azoko beta ndebo le toko sala ko kabila mukolo mususu bako kama pensa ba mama to so ande na position yokozuna biso ba toro tika bongo mibali na biso bazosana ba coup de pied ko beta mibali mabumo se tondi na babia rojo bazaka so babito kendo bonisa kabilo jeja ko sala jeja zaka maneke jeja zaka bolita mabumo boyeta bongo ko tambola nyaso yezo bando tambola na bagalile makolo wana ko kaza na bolita zako bezite bongo banga bako ko tombola na nane kuluzi na wana sala zako bez boyeli biso Jésus bo fandi komela ba bière mabumu bozaka souplete coup de pied ni bino ko beta si etika biso ba mama de twende na lokola ba toro to kende na ba coup de tête bino bazosana ba makola ko beta batao botika la ba tu verbal en tout cas Laurent mwena mufongu mwena muchanda penza Laurent mwena muchanda mufongu en tout cas Laurent pensa tatana kindokie ngamo ni bosale peka ka Aden Laurent no comme on a qui ne pas ta katangete comment ko sala biloko boy comment ko mema batu bazana beauté venant de Botswana oyebi biso bango na mboka ba Melchizedek no lo koti soki pe wapi il faut ça la utaki na bango na kana kuna bongo Melchizedek abande ko apparaître wapi na bakana kuna sima na bakanati faut ça nde bisika utaki na ba Melchizedek na ye ayeli biso bango na mboka Laurent c'est Amélie Lotoko Laurent physiquement inapte kaka koluka makambu Laurent mwana mobali oyo Laurent yango diamba ngo ezaki penza kuna na forêt ya molele ezalaka diamba na ba degré nini savimbi ka très savimbi so kanso ko zaki père petit Mobutu zokanda bando kamata bangi ndambo zo lekisaka kuna na este pa molele kuna Laurent mutu e bebie savimbi mais yo monzala ki angolais oyana bapaya na Angola te wana kendo tindele ba bangi ya mela e bebi si na raisonnement nyonso Laurent zala ki nango te
azaki tala mutu munene na kati wana mais oyebi ke tata na même ntango akufaki mpo bapese mutu na ye ezalaki likambo plus pire tala mutu munene me bongo na kati etikalaki mokie eloko malongo kuna na kati te mwa bongo yango ya mokie nyonso esi etumbamaki na milinga ya nani ya makaya na banda ekomela Kofi Olamide Kofi wetu Kofi wanyi tawanyi na bondelo papa toza na posa na yo papa yo za ya biso yo ndo tikali parmi bobo sala fierté na biso te papa tika no kokota makambo ya ba politicien yo Kofi wetu mutu ata moko te a défendre Tshisekedi ou a koti na ngambo Tshisekedi et que Tshisekedi a protégé ye Kofi wetu tika ba utiliser lokola pan te na tubaguerre na bango bazalaka ba opposant te Kofi wetu nga kusengeleji Kofi lekela malu a Chilombo na ba Olive Lembe balekela chana na balekela basomba bya Kofi wetu papa wetu Kofi tika tu sais quoi je sais que tu aimes beaucoup le Congo Zaïre tu es un homme très intelligent nyonso ozomona ezosepelisa yo te personne ozala makila Zaïre makambo azomona ekosepelisa ye Kofi, tu es encore jeune. Tu as toute une vie, papa. Soit au Mindimel alors qu'il exile, comme ça, ils ont lutté. Mais ils ont un terrain, Kofi. Papa? Ils ont des solos. Pour un Congolais de nature, à Banga Kaliwa. Aux Hollande. Même à ta bagarre de Baba Telakayo. Ceux qui baillent qui le quittent à Yamasasi. Bangonde Batal Bosso Bakola, na Sebatiki no Yokutum, il fallait qu'il va protéger. Donc, tu as toute confiance, tu as battre là, non. Bayaka katana quelque ban amour, ce qui peut banner. Basaka tukuba, au commun, au camou, bagarre dans la yob, mbangu, balali na se. Et puis balala kana sa pemba te bakoma ka Jésus. Dans ce point, na sena Jésus, nam no konaye. Ce comme tande ngona Kofi, ako protéger le kamnin. Au futa ka bango bongo ofelete. Bongo nde bazana ba cause du global. Baza kutunde ba donc ezangi ka kotinda bango na Tokyo ba kendo sala olympique mbangu moko bazana ngo seka bo beti bal okokamo okoloba talent ezozala gaspiller na kati Kinshasa baza bato ba kende na Tokyo bien qu'ils seront éliminés par Mongolia mais Kofi wetu tika na yo papa soit zala très net na ndengo zo approcher makambo mais kaka boye Kofi wetu ata peuple tolinga kayo ndenge nini tozana makoki ko défendre te devant bakaro na bango wana na biloko na bango basalela ka bato et comme ça de dire Kofi mutu ata moko te na kati ya Congo alobeleli peuple ya solo et que o mabezo ko ya Chilombo protéger ye ba auto sacrifier ka Jombo awati ka Jombo ke kaka boye yo ki ata Chilombo lobi eloko yo ki ata mutu moko haute position na gouvernance na ye excuse me alobi eloko akolo beloko te Chilombo aza kuna te Chilombo aza na Katumbi na Kabila papa ozolanda ko tombe na ba piège wana te baza na bango ba opposant te ba osala nde ba théâtre papa ko l'exposition te ko epesa lokola Kofi Olive Lembe non moi je suis sanguinaire bon azaka sanguinaire parce qu'elle est aussi mariée à un sanguinaire et puis abala rebelle. Moi c'est un côté normal à cause de la fière ya kaeloko ya bala abenga ka mobali na ye. Alors, papa tika, papa. Tika na yo lobelela makambo ya biso. Progrès ya biso peuple social. Wana continue koloba. Comme ça on vise no mutu te. Kotanga pe kombo ya batwana mnoko na yo, te tika ba biso mitu moko yo. Ba inspiration ba rébellion spirituelle ce que koti tozo koloba. Mais yo zana sur le terrain Kofi wetu. Bako kote la kan entourage na yo wana te papa. Oyebi tellement ba réduire congolais na point congolais aza mondial normalement ndenge ba komisaye. Se ba pesika kata mutu moko wana ta 2000 5000. Kofi to ko tiro loko moko mabe to ko zangela yo papa. Et après comment on a job, to comment repose-toi en paix, la lutte continue. Et moi qu'il faut pas se positionner ma belle comme le papa. Nous sommes encore loin de la victoire, Zala très sage, Zala bien blindé,
oza blindé côté plus influenceur artistique côté business hein? Tu n'as pas la protection, il n'y a aucun gouvernement derrière toi. Or bango wana basala baje bazana ba protection nani zobo ya incirconcis Melchisedeko ye Chine zakana simana ina ba Russe oyo patapufu na biso oyo le fils bien-aimé de Etienne Tshisekedi azana na ba américain na ba français na ba belge na ba allemagne simana ye Katumbi azana ba juif nyonso na simana ye sikoyo omoni de bangata ba tia na ba minoko na bango nde batiaka bazana ba grande puissance derrière eux. Kofi oza no muto drapeau blanc po yo betaka miziki ti muto aza na Mongolia akobina muto aza na Madagascar akobina yo oza no na ba protection ni ya Russie ni ya China ni quoi que ce soit donc soko tie moko na bango mal à l'aise bakoko kotoloka basalo mo eloko moko boye eleki nango ka bongo po bakobomana te po balekisi yo nde boye bato wana bazali donc tika Kofi oyo lekela papa wani bato wana baza ba médiocre sur tous les plans sur baza ba pauvre intellectuel baza ba pauvre spirituel baza mboka natala kaka bato baodirige mboka wana to bandi na ye moko président yango soi-disant baétude ya malonga te donc mboka en fait eza officiellement jungle mboka wana dirigé par toute personne qui a un peu de pouvoir ye pa baki ya ekota ko mpe ko gérer yango c'est l'état de ces pays là soko le boko tolango bon kofitika biso to ganga kanenge to ganga kaboy yo na baage nana okoa ko belo sali ba crise pambe sengo soki lelo piqué crise ba stress po ba memo wapi na cinquantenaire kaka cinquantenaire ezalaka ya nani si aye olive lembe yango boyete donc office ala mayele mi batela cinquantenaire les hôpitaux ko sala confiance te bendie wana na ba autorité congolaise baza ba allié munene contre les citoyens congolais. Bako beto caro ya injection ko comprendre te to ko urambo alali. Baza be puis baza batu moko baza sur na sens ya baza na conscience ta moko te déranger ka bango. Sozo mona te liwa pour eux eza bonjour. Buta bakabilo bayela biso na mboka na bato bakutaka na bango kuna bayela biso ba bizaleli ya ba poison koboma liwa eza donc comment bonjour ezolo bela bango le côté hein Kofi wetu zala très prudent hein ton intention est bonne mais tombe na piège ya ba diable wana te le trio la te bazo betager de dame na bango même ata kamera ndenga zawana bakwa ko libera kaye eza masola ba politics ba sala mama na ba scénario na ba film bon ça me dit pourquoi Jean-Pierre Bemba Musamutute qu'est-ce que kapo ba colon ba oppresseur na biso ba bisie amekate ndo mone pas fandi calmette donc comprendre les enjeux mi batela lobelela makambu social peut-être un jour makile ko ganga tana musisa ya politicien ta moko a testa sala bolamu pona bandeko na ye mais jusque là oh kuna bomi tata na ya bomi batata mwasi na ya bomi bandeko na ya sacrifier azana ko po bomba mutale examtelo bele côté aza sous mutu bo normal tenenga azana aza au-delà même de l'envoûtement c'est un sanguinaire et puis ndenga azana zo kende vers et lamba pesa ye certaines autorités spirituelles a comme ko régner ndenge Mobutu renyaka ndenge Sassou Nguesso ndenge ka oyo ka Giraffe Paul Kagame ndelo ko mona mobalo ezana makanisi na ye Kofi pour le moment il est au lit na pape na ba occidentaux wana ba ko simbe te Katumbi yaza force côté mbongo et puis bato ba simana ye ba grand commerçant qui influence ba rébellion ba assassinat wana makamna ba kasi businessman abo makamtu directement boite businessman afuta ka assassin. C'est pas une spécialité à businessmen, c'est comme ça qu'ils tuent les gens. Et quand businessmen sont dans le camp, à Kendaka bureau, sauf que quand on a réunion, on a assassin professionnel à Zawana. Parce qu'à côté de la salité comme elle est dans bureau, à Bamakila, Batuna, Bakrani, Abat. Ça, ce n'est pas le style d'un businessman. Il faut comprendre comment il fait les choses. Il y a Bakabileza Bajara Badiwan, on a balle silencieuse, na musika. Donc, Keba na Batuana. Oh yo yo azalaka ne mupaya. Azata na 10% makila na psona kati na ete. Oyo yo na Melchisedek wazaka na kinga kati. Dondenga zana aza vampire. Ako kwa ko tielo karo po aneza culture na bango.
eza kutu religion eza conviction kofi wetu balekela chanana balekela tawanyi tika bakoko piégeau na ndenge nyonso awa yo moko poso miyebele déjà ke koza na bato balukaka bayoka yo na likambo bamela ba champagne kopesa baennemi na yo arme basepela te kasi bosani groupe ya bafio bafandisa wana bakoka kobimela mpe na makambo lokolo aviolaki ngai yo asalaki ngai boye nana bikofi wetu pardon papa lobelela makambo ya social soit obimi complètement hors ya mboka et puis obandi koattaquer complètement mais kaka sur le terrain papa tala ndenge ozokendele makambo koluka affrontement na bato wana bwa direct boye toza wana il n'y a aucune grande puissance en train de te protéger tala Jacob de Vosro bafrançais bake kobomei kuna na hôpital moto azwi 2 fois le vaccin bazo kobelelaka bato vaccin azwi vaccin abeli covid-19 bakende na hôpital bango moko baindice kikoma na ye ekomi abimi te puis babomi ye eza bagene na bango on lui a tué eleki nango mpe alors po basala mpe bagene ndenge na bakoloba covid-19 salaire kutu kwa bato baza très créatif na kosalela moto mabe donc be very careful na bato wana kofi we love you oza ya biso papa tu fais notre fierté oui yo ndo tikali ya biso totika tobinaka ta bandongolo na biso toyoka bakuku bambabula tosepela kofi wetu soki likambo komeli otie biso bamama wapi yo oyebika ebisitu biso bakofifie to yo moye te donc kanisa ta biso otiki biso na maboko ya nani papa okotika biso nani akoyembela biso lisusu bakuku nani akoyembela biso badiva nani akokompozele biso rue d'amour bakowete Henriette Ruth nani Ngobila nani kofi wanyi pomme verte donc kanisa nyonso na kofi totika lobe na yo naza na mwasi si kofi il faut sala su nzembe mosu ya malamu mpona biso bamama wana mpenza oyo yangai mpe demande nakaki ya lidor nasepelaki nango makasi mwa temps ezwi toza so na mposa koyoka lisusu balade mosusu ya malamu ekalme ata biso baesprit papa yo oyokelaka biso basi ngai mpe nakoti ya ngai demande mibali oyo bakritikaka o misala na bango kofinga yo si osalisa mibali ebele awa bazwa babolingo bongo sans yo epi bazemi boni bana boni ont été conçus à cause ya bakuku mbabula baruthe oui na bao bakritikaka yo wana babénéficie na banzembu na yo misusu baza bambendre bayebi kotia mwasi litoi te bayebi eloko baloba te okomona batemi kaka nsima maloba na yo miso emonaka maboko esimbaka kasi motema baloba lero ekisoloba na mbabula yoka baphrase opesaka toli ozoloba biso makambo kaka mwasi soki ayoki alembisi motema mibale ebele babénéficie na Koffi Olomide ata bao bakritikaka yo atala mwasi na miso asoni ayebi talo beloko nini te azokufa na likambo na ye na motema akomi kobatama kaka bitumbe bomaka libala te mama kosanya ezali pilipili mungwa ya libala kukukanisa lisusu makambo tolobanaki nga na yo mwana tokobota azwa mobimba na yo elanga tokovivre ezala bandeke te ya fleur mama yo oyebi bakokunda ngai mobesu pembeni ya bibembe bongolelanga mama yokolela ngai mama yoyowe yokokanisa ngai mama yoyowe yokolelanga mama yoka en tout cas les aïeux a été bénis nous sommes très bénis très bénis très bénis bamolorengo akenda sunde nini nabosani ndenge akendaka me nayebi titre Koffi wetu toza na besoin na papa osungi mibali ebele ata bao bayebiki kondima te oyeda bango
oyeda bango mingi oyeda oui bapapa ifemme comme susu mpenza na journée de père boye mpenza ta na bafleur bopesi Koffi Olomide merci boyebi na mitema kasungaka bino botia litoi bavrai chéri bapreta bino ata mwa litoi mpo na nini parce que mbabule banda kobeta bamisusu tozalaka na bonction ya kobozela ti tokende prete baserment mais kuku ebeti tobuki mibeko badulcine bebe suzi wanga wa motema asieleki nabungi nzela nzoto esila ngai nyonso nakoma ndenge nakoma bwange mon amour yoma ya posa kitisa motema revizeka na ngai yo kasi Koffi bebe introduction ezalaka ya kindoki introduction voix Koffi asalaka ngo na nko Koffi asalaka ngo na nko Koffi asalaka na nko ayebi ke mwasi nyonso alingaka sentir vibration masculine Koffi ya mwana mabe ekachaka nga vraiment mawatro kananga nayebi te vraiment ndenge kosuka vraiment abanini ayoleli nzambe ngana tunanano osala bamerveille éclipse solaire sanzana moye ekachaka wana Koffi aka na ba deuxième ya yelaka nka na ndenge ya je te soutiens mon amour tokoloba mingi te mais Koffi wa mwana mabe moza victime mibale ebele babénéficia potina ndenge bapremière fois ne bando oyemba tozalaka na bonction kopikle ntango yo ekotia kaka ai choc yo kama nzembo na ba choc Koffi wa mwana mabe moza pe première personne na mokili aza na double rôle oza mwana mabe et puis oza victime oui mama ni nango ako résister yo Koffi wetu yango presque nazoboza mwana mabe to résistaka na voix note futa jano l'amour n'existe pas il n'existe que l'épreuve d'amour Koffi wetu Koffi yango bamikolo mosusu bazaki kobude yo ochange ça bacopine makanisi tout d'un coup tozwaka délivrance morale et mentale toye ko se rendre compte que bazalaki kokosa biso banzembo mpe ezalaka kaka kitoko mais ezalaki yango te ntango yo oye et puis Koffi aka mwana mabe oui et puis yo comprena biso Koffi oza le seul musicien qui a compris la femme Koffi okomposa banzembo ozolobela biso bamama it doesn't get better than that it does not te yo eza nde yo ata bato babokondima eza nde yo okaresaka mitema na biso olembisa milimu ya barébellion conjugale oui lobaka ka mokili ingratitude balingi koreconnaître contribution na yo te comme je viens de dire nanango kokokonisa loba na baphrase ke mama alobaka bolingo ezangi talo mpo moto akokoka kosomba yango te oyo nzambe asali moi asali baétoile asali bachute de Niagara kasi ekoki kaka te aye kosala ekatiaka oyo eza bainspiration mosusu Koffi wetu tika Koffi wetu non on a besoin de toi on a besoin de toi oui il faut calme papa mibatela tika biso tobundela yo tika biso tobundaka boye papa bandoki oyo balingaka yo te babénéficia okuta kaka yanke moko acritiquer Koffi na moi
mazobengisa mwasi asi atie balampe ya bleu to ya rouge yoka kune kachakeze kobeta na mwa bouteille na ye ya vin rouge kasi falaki botia bao bayembaka de l'autre côté ti ya wana kutu soko meki ya nako bloqué na téléphone kutu biso base basensuele oyo elanga parole moko soki mpe soko inspire nga nde rébellion nako bloqué na téléphone ti mais bazalaka soki bamoni mwasi alingi asala bipale ake koluka marita moi abungi nzela kotambola mpona mais okoyoke na moi abaluki oyo kofi boye lito yo yo tiaka conception yo salaki nzembo nini ebetaki in the background neti nzembo ya kuku Henriette boyebeza responsable ya combien de bato babotama na mokili oyo epuis okebi te na bana oyo moko bota kaka na banzembo ya kofi motema ya mabe kaka olamuki kofi bamama soki mibali oyo baye lisusu kofi totelemelaka bango bamitema mabe kofi aservir bango batia biso litoi tondima bango ntango meme tozalaka na milimo ya barébellion banzembo ya kofi ekalmaka milimo tokendaka église milimo ya rébellion sekalmaka te tuna paster abetaka batour boni apesa conseil mais kofi nzembo ebetaka kaka une seule fois milimo ya barébellion ekimi yango moko une seule fois kaka mais bato wana nde bayaka babandi kokritike kofi olomide na biso bamama tozala on doit protéger kofi aza fierté ya la femme zairoise te wana ata mabe na ye ata ndenge nini ye azaka fierté na biso oui le seul artiste oyo akomprenaka mwasi azokoma baparole pour la femme et puis tabule mpe azalaki na mpe bien mais tabule ye mingi ezalaki makambo ya kibumbanda ndenge bato baza na babote soki mpe soki bakutani na biloko kaka bambanda kamunga oboyaki ngai mais kofier moko ozomona il parle na anglais ya mobali mais il s'adresse à la femme ozoyokolobi oyo atozaki na kanda est ce que okokangela mobali motema abandi kobengo na kuku et puis abandi komelo biloko kofi akomaki na nzembo ya kuku est ce que okanga so motema okanga te mais soki oyoki obeyanga ozali mobali ya mobulu mbala moko ezaka bajeton ti bongo toyembaka yango pamba wana toyembaka yango soki tongi tobwaka bajeton n'est-ce pas mikolo wana ozomona papa claire te osala mosala na yo soki olingi no affrontement te ya vis-à-vis okomikaka kamunga okomokoteleka na bakamunga beyanga banzembo na mibale ezaka banzembo ya donc awa rébellion toza na esengo te kanda na omona etamboleli na oclaire te yango wana nazokoyemba beyanga na nga beyanga mobali ya basi ozalaki solo champion ntango oyo ozali komikosa mokili ntango oyo echange bambanda na nga nyonso balembi yo otikali se na nga wana eza baphrase ya chérie j'ai envie de toi si wana eza baphrase ya je suis fâché kalaté peu à l'âme de Seigneur Lei je lui aime beaucoup aza fierté na biso tokumisa nde quand même oyo toza na ye oyo akomprenaka mpe biso me na angle sensuel ce n'est que Koffi Olomide ata bobo kondima ye boyebi na mitema bamabala selingaki kufa o bamabala miso elingaki kufa omoni kaka mobala alamuki abandi kobeta kaka nzembo ekatiaka toute la journée moya aloba boye eza te akomi koyebisa elongo nde na nzembo libala ekomi sauvé pasteur yayaka na Dieu donne Dieu reprend et que c'est que Dieu a uni personne ne peut séparer mais divorce esalamaka na bakretien te esalamaka mais okomona kutu mutu kutu bobali ye te mbala moko choc esali unité bokomi mutu moko likolo kaka ya choc pasteur atei eza procédure Koffi ayembi unité dans l'immédiate faut beau reconnaître ye Koffi wetu I love you I do I love you I love you I love you and thank you so much. You make us very proud, not only in Zaire, the whole Africa.
Yeah, so we love you. Et puis bino ba konzi ya bandoki bo meka na yete. Eh, bo meka te. Ah. Toko longola bilamba mikolango. Donc bo lota kutu te. Ah. Oyebi na mokili koza na deux groupes ya bato ndoza na bango na problème te. Muslims et les femmes. Ah. Soki bolingi bomona likambo. Bo otumbola biso ba mama. Hey. Kofi na biso ameka kako il a été soucié. Kasi bokomona biso ti. Wana penza ba rébellion. Ba papa boyoka ngai. Boyoka ka déjà bobenga je ba konzi na bino. Que soki kaka bomeki na Kofi Olomide ma. Hey, botika. Tozo zonga ndenge tozalaki avant boyoka banzembu na ye. C'est ça qui va vous arriver avec vous. Ah. De ce bolingi que la paix règne. Bomeka ko simbete. Même bino autorité congolaise, ce bolingi qui met la banda ko na bino bomeka te. Ko atana kunzu basi na bino ba ko Kofi. Boye bitango bosola kana basi na bino na banzembu ba Kofi do bomeka te. Ah. Po na penza. Ebi biso ba mamati. So simbi ba mama nde tozalaka. Pele kwa ba musulman. Do bomeka kutu te. So nyoza na kimena mokili ko tumbola ba mamate, ko tumbola ba muslims te. Okay, bande konangeza kingai mamudu ba. I love you all. Bye bye.